Soleil News Info, Diata Bao. Salut, bonsoir, bonjour, ça dépend de l'heure à laquelle l'émission est comme la bino Nabanda pour chers internautes. J'espère que vous allez bien. Bisso aussi par la grâce de Dieu, tout va bien. C'est toujours votre humble servante Maman Soleil Diata, na Soleil News Info. Lelo na plateau na bisso bozomona naza toujours na docteur Pierre Wapiti, donc na vraiment un réel plaisir à Yambela Binoye Lisusu encore une fois. Lelo et Lelo Tokolobela sur la malédiction. Donc sur la malédiction, tu éviter sur la malédiction. Docteur Alinga Lubai Nini, docteur Azala Kaka Naba surprise moko, Yaye moko, alubi Lelo Mama Soleil Tokolobela sur la malédiction. Alors malédiction, il y a Nini, il y a Nani. Il y a Mboka Nini. Donc voilà, alors Lelo, tokozwa occasion, il y a Koyo Kalisusu docteur, Tomeka Kosola sur la malédiction. Donc voilà, Mbote na Bino surtout vraiment. Et un grand merci na Bino Bozo, continuer toujours à s'abonner na Katia Soleil News, toujours merci, merci et belé, nazo mon andenge Bozo continuer, ko s'abonner, Bozo continuer, ko benga, bo téléphoner, bo tinda ba question na Bino. Ndenge bolingi. Voilà, donc mbotena libota nanga à vous la parole. Oza bongo concept o islam et pas Maman Soleil tous les cas chaque 21h na Katia Soleil News Info na émission na biso à vous la parole to le bela katope saraba sujet nyonso ya société. Voilà, donc merci beaucoup à toi Gilova Kalala. Docteur, bonjour. Oui, bonjour Maman Soleil News. Vraiment. Bonjour. Bonjour papa Nanga. En tout cas, Nazara toujours les singolelo tozongi lisusu na bi ke bandeko vraiment bazo sepela balobi te mikolo docteur Penza donc tozo mone mingi bango balingaka boye. Na ebite avant to banda non le sambo et puis to banda ko lobela parce que lelo yena sujet ya malédiction. Na ebite bon, na ebike na linga yo lingaka mingi to kumisa liboso nzambe après to kota na sujet na biso. Ezali bongo po yende asali biso grâce oyo totoyeba kokutana susu lelo pe kolobela makambo oyo etali Biblia. Yango nakopesa merci mingi na Hachem, Dieu d'Israël, Dieu tout-puissant, Dieu qui nous sanctifie, créateur du ciel et de la terre, qui a fait grâce que ce soir que nous puissions nous rencontrer une fois encore ici dans la maison du potier pour que nous puissions enregistrer cette vidéo pour l'édification des corps de Christ. Tika ete yango ekende kosunga milimo ebele oyo ekangami na kati ya ba malédiction kili oyo wuti na banzela ndenge na ndenge. Nakopesa pe merci mingi na Nzambe Pungutu Lendo, Dieu Père tout-puissant, Nima Wezanangila, Dieu de nos ancêtres, Père de notre Maître et Seigneur Jésus le Christ. À lui seul la gloire, la louange, l'honneur pour des siècles et des siècles. Amen. Amen. En tout cas, vraiment, ça c'est bien, docteur. Tozo kota na sujet na avant na kota na nous boni santé ya news christique. Santé eza malamu Maman Soleil News ndenge yo moko ozomona ngo au point de vue de la santé nazaka na problème ya santé te parce que ce corps appartient à l'esprit christique. Ça c'est bien. Même corona etalingaïté et kosuka bisika et utaki. Donc je me porte à merveille par la grâce de Hachem, Dieu d'Israël. Ok, ça c'est bien. En tout cas, ça c'est bien. Le loto yeli sous docteur nabi ke bande ko bazala vraiment na esengo tant ba mona koyaka. Le lo yeli biso terme ya la malédiction. Alors to lingi to yeba la malédiction ngo ya nini lisusu to zana na ba problème belé ezo zona no mutu docteur ya lisusu na ba malédiction. Est-ce que malédiction ngo ya nini? Pourquoi sujet oyo? Oui, Maman Soleil News, merci mingi pona mutuna.
mais liboso napesa yo yano na motuna na yo na kolinga mpe natalisa bato mpe biloko ebele na tie liboso nanga parce que les gens des fois ils croient que nous sortons de rien bato bazokasa ta mosusu tobimi de nulle part toye kaka poasa boye na ntango oyo ya numérique na ntango oyo ya ba YouTube oyo bato nyonso baza na droit ya koleka na YouTube mpe kosala balien na bango mpona koloba n'importe quoi surtout des sujets qui ne maîtrisent pas. Ndengo moni na kata maison du potier babuku etondi ngai musala na ngai ezali kaka sondons les écritures, examinons la Bible et discutons avec les pharisiens des temps modernes. Moni na pasaka journée na ngai kaka bongo. Moni bato bakokasa neti ke nazali prédicateur ya YouTube nga naza prédicateur ya YouTube te ntango quand on m'avait consacré prédicateur YouTube n'était pas encore là YouTube esalamaka nanu te ndenge yo okomona awa ntango nga na bandi kosala baconférence okomona awa tozali na Kinshasa 1999 nazosala déjà la crise de la formation et ses dangers auprès des leadership. Ozomona ozomona même CD ezalaki nanu te tozalaki nanu na ba VH. D'ailleurs mutapesi ngai thème oyo docteur Emmanuel Kama ya Saron. Butu apesi nga thème oyo alobi docteur demain tu vas défendre na kati ya conférence oyo toza nango na église ya Movenda na Ngiringiri na Ngiringoto ozomona mateya wana ezali awa la crise de la formation et ses dangers auprès de leadership yango tozomona lelo l'église a une crise de formation tozomona lelo bateyi bakotelema ore bateya biso sango malamu oyo tobengaki la bonne nouvelle bango bakomi kopesa biso ba mauvaise nouvelle ya kofinganaka ya kozwa fait des sociétés kokomisa fait des sociétés lokola ekomi ba message prophétique oso comprendre 1999 99 alors tango yo kotala oyo eza na année nini 2000 eza na 2000 awa na kati ya Anvers conférence évangélique oyo ezanga tokati vous comprenez o ezangai kaka moko tala ndenge nazalaki jeune vous comprenez o esalami awa na kati na Anvers awa na gare ya Anvers na hotel oyo elali wana conférence oyo etando oyo ezalaki te vous comprenez pour misusu bali ba prédicateur ya YouTube naza kolakisa kaka ba téléspectateur po nazomona batebele respect ezali te baza kotosa bambuta te nga ndenge nazali awa natosaka bambuta omoni naza lokola na pasteur Guy Mayola soki na telemi na ye nga na kofanda kimia parce que devant nga ye aza ancien atanga lelo pe na koma moteyi mais ye aza ancien parce que ya komaka moteyi liboso na nga pe nazo ba formation mingi epai na ye moni so na telemi devant apôtre Mata Makanda Prosper ya Jésus vainqueur na vandaka kimia na zubik na ngai stylo na nga habile na carnet na nga naza kokoma po ako révéler nga makambo par rapport à son expérience dans le ministère mais lelo komona bana bazali na respecter na bambuta tu es entré dans le ministère à quelle année est-ce que tu as un CV ministériel? Est-ce que tu peux nous présenter ton historique ministériel? Qu'est-ce que tu as déjà fait dans ton ministère? Où tu as fait ça? Donc yango no komona oyo komona oyo soki otali yango oyo okomona yango ezali na février 2001 biso bakomi kotia biso déjà na kati ya ba revue chrétienne revue chrétienne. On ne peut pas prélever la dîme sur l'aide sociale. Qui Pierre Wapiti. Vous comprenez? Ngayoyo. Donc, oyo nyonso tout oyo ozomona ezali biloko oyo biso tosali oyo tozokotia yango na kati ya historique ministériel. Ozomona soki na bandi kobeta historique ministériel nanga nde yo bandi komona makambo nyonso oyo. Ozokopanda je suis allé jusqu'en Côte d'Ivoire et place ya Yaye Dion Robert na yo Pungo.
loger à l'hôtel président à Yamoussoukro, passer des conférences, assister à des conférences na fondation Félix Houphouët-Boigny na Yamoussoukro. Toye na kati ya Abidjan, na vani na kati ya hôtel Golf. Esika Ouattara afandaki tango baza kopotana na Laurent Gbagbo. Quand même nazambuta oyo pe bachaka yepe donc quand même nazali mbuta nazali ancien donc soko yepo nanga toloba na makambo oyo ya bonzambe il faut osala blender parce que okokuta na nekoko tindi okokuta na pena na nzolu mukola palawa mujimu muchi wa biuma okokuta na naye donc faut se préparer bien donc ndeko komona babuku efandia wa oyo ezali babuku na biso ya news christique. Vous comprenez? Oyo ezali Bible ya news christique oyo. Oyo ezali Bible ya news christique. Donc c'est que les news surtout ya mateya ya Yesu Christ. différent à lui second. Ça n'a rien à voir. Awa c'est que les news ya Yesu Christ. Le véritable Jésus evani na kati awa. Oh, il y a le véritable Jésus dans bien. Le véritable Jésus, pas Jésus où il va fabriquer dans le 3e siècle. Le véritable Jésus où il y a Marie Madeleine. Où il y a Jean Lazare. Où il y a Jacques. Vous comprenez? Makambuna nyonso evandi awa. Omoni na babuku oyo zomona tala ndenge ekangami evandi awa. Omoni nyonso oyo nga na mela yango eza na kati ya libumu nanga. Eza na kati ya libumu nanga. Vous comprenez? Alors tango yo ozwa oyo ezali la Sainte Bible papale. Oyo ya ba pape. Oyo ba catholique. Ya ba pape. Oyo ya ba pape. Vous comprenez? Oyo ezali ya ba pape. Mais oyo ezali yoko zwa yango wapi? Siko yo yebi makambo eza na kati awa. Na ba droit canon nyonso tu oyo eza na kati awa yo yebi. Tango yo zoya ko discuter nanga. Moi je balance tout. Vous comprenez? Donc wana zalaki pona kolakisa batu bo bangaka na binote babangaka na bangote mutu no so foye bande balobaka na chiluba chifedi mutu no so yeba et donc ya molimo mon centre o epesameli ce qui donc on epesameli yote tika ba o epesameli bango nga epeseli nga mesenga enseignement naza longi naza enseignant naza moi kuidi vous comprenez donc c'est un peu ça. Alors tokolobela lelo la malédiction malédiction bilakeli mabe la malédiction mingi baza kotambola na kati ya malédiction même olingo que nous kozwa moi si foyeba ba sonde ye spirituellement est-ce que cette femme a la malédiction parce que si la femme a la malédiction toi tu l'épouses et tu commences à faire des relations sexuelles avec cette personne, tu partages aussi cette malédiction avec la personne. Même basi, au niveau que nous la mobali, il faut te checker to yeba. Est-ce que cet homme-là est sous une malédiction? Sinon, dans les cas contraires, okoya ko partager malédiction wana yonaye parce que beaucoup mi ko cohabiter ensemble, surtout par la voie sexuelle, beaucoup mi ko partager na yeba énergie. Est-ce que les amis que vous avez, est-ce que l'ami que vous avez mis dans tes affaires, est-ce qu'il est sous une malédiction ou pas? Quand deux personnes qui prétendent au mariage veulent se marier, nous allons d'abord les sonder pour voir si l'un d'eux ou les deux personnes vivent sous la coupe d'une malédiction. Si c'est le cas, avant de les amener au mariage, nous devons d'abord procéder à la délivrance et au brisement de ces malédictions-là. Pour que, et que ne surgir na kati ya libala na bangote. Ça c'est bien. Pourquoi? Parce que la malédiction peut retenir même une nation en otage. Malédiction ko kanga pe mboka mobimba en otage. Malédiction ka ko yozomona. Mboka mobimba comme ko vivre na kati ya malédiction et kangi bango en otage et rien ne va. Et la malédiction aussi peut aussi prendre
un individu en otage ata boye koyebisa ye voix na ye ya lobiko akolinga na ye koyoka te or kende ezali malédiction na ye moto ezoloba na ye koza na yo na problème te baza kokosa oza na yo bien alors que les choses ne vont pas. La malédiction peut rendre sa victime même aveugle. La malédiction comme si yo aveugle. Au monde a kasusu nzela o ezo mema batu na lobi côté. Yo nzela yo mona kaka eza nzela o ezo mema batu kaka na kufa. Yo nzela yo mona kaka nzela o ekeno kutisa yo na batu akuluna. Ozo comprendre? Or que ezali malédiction na yo mutu ezo kosala lolenge wana. Moni ata yo sali mutu wana bolamu ndenge nini. Soki mutu wana azana kati ya malédiction akozongisela yo kaka mabe. Akozongisela yo kaka mabe parce que il est en train d'agir sous une coupe de la malédiction. Donc alors yango no moni ezali malamu mingi to lobelaka de temps en temps to bendaka mato ya bato de temps en temps na makambo etali malédiction ke to lobaka makambo ya pamba ya lobibo ya salibo non to lobela bato makambo ekomema bato na lobiko. Alors tokotanga verset moko na Genèse chapitre 9 verset nango Genèse chapitre 9 verset 18 à 29 batu bakene kotanga yango po télévision ezatan ezamulai batu batanga bakene komona histoire ya mwana ya Noé balobi Noé azalaki na bana na ye misato. Noé ake komela vin alangwe tango alangwe atikali bolumbulu tango atikali bolumbulu balobi mwana na ye moko ake ko découvrir nudité na ye. Cham ake ko découvrir nudité ya papa na ye Noé. Bana mibale watikalaki Jafe na moninga na ye balobi te oh ake ko yebisa bango tala papa kuna lali mutakala aza bolumbu ameli masanga alangwa ki amelaki vino alangwa ki omoni mabe ya vino pe yango wana. Alors bana wana mibale Jafe na moninga na ye bayebi te biso tokotala te bazuli puta batieli boso bakomi koya bakoma ti bafiniki nudité ya papa na bao. Tango papa alamuki papa asepeli te tanga yoki masolo oyo asali nini a maudire Cham. Alobi na na verset 25 il dit maudit soit Canaan qu'il soit l'esclave des esclaves de ses frères. Maudit abimisi maloba ya malédiction contre Cham. Alors mokolo musu to linga to kende koyeba génération ya Cham eza génération nini. Donc bana nyonso Cham abandi ko bota sikoyo abandi ko transmettre makila na e bana wana bakokota na kati ya coupe ya malédiction. Bakokota na kati ya coupe bakokota na coupe ya malédiction. Lolenge moko Totokena, Genèse chapitre 35, à partir du verset 29, tokomona Ruben. Ruben a keko lala na ba konkibini mibale ya papa na ye, Jacob. Ye mwana liboso, akomi na 30 ans, posa ya basi ezuye, abali na nute, asali nini, lokola ba konkibini ya papa na ye mibale wana, Zilpa na Bila, akendaki akomi ko coucher na bango. Tango papa na Jacob ayoki masolo oyo epesi papa kanda. Tango epesi papa kanda. Tango papa bandi ko kabola bénédiction na ye a maudire Ribens. Alobi Ribens balongoli Ribens droit na ye d'aînesse, droit na ye ya première né. Tokomona bana ya Ribens pe na kati ya tribu de Ribens bazalaki susu na kibu konzite alors que papa na bango mutu azalaki première né ya Jacob. Jacob azui ake kopesa yango pa ya Joseph ake kopesa yango epai ya Juda. Wazalaki mwana ya mine na mwana ya suka. Même les raza ko imposer maboko na ba descendant ake kosala nini atie liboko ya gauche na mutu ya ba descendant ya Ribens atie liboko ya droite na likolo ya mwana mususu. Même balobi na kati ya livre Genèse mwana mususu alobi papa ndenge nini yoza kocha liboko na ye ya gauche likolo na ye oyo zo transmettre malédiction abi na yebi. Mais bazali ba descendant ya Ribens yango na yebisaki bato na lobi ke batango baza ko imposer yo maboko tozomona ba passer mingi lelo oyo bazali mal affermi mal instruit dans les ministères oyo babimi kaka pepo asaboye ba mususu par ignorance
okomona zo liboko ya gauche na mariage atie bamarie na mutu azwi asimi micro na liboko ya gauche ezali malamu te. Ah bon? Parce que la partie gauche symbolise le mal. Yango no moni mwasi batiaka ye toujours na partie gauche parce que ezali partie ya trône oyo ekweyisamaki. Oyo ekweyisamaki. Où il va mettre ses deux mains akangi yango boye tous les deux ezali 10 doigts. Makoyi kotia oyo liboko ya gauche na mutu te. OK. Akotia oyo liboko ya gauche na mutu te. Donc ezali kobema malédiction tala siko bano siko basali nini bake ko vivre na kati ya malédiction bana mususu bazali wana bazo vivre na ba malédiction na oyo ba parents na bango basalaki moni na oyo ba parents na bango basalaki nde siko bana wana bakomi ko vivre na kati ya ba malédiction okomona mutu mususu azana zemi mais zemi wana okomona biloko aza kolia ya muyibi na kati ya bamagasin ya moyibi mais bato wana yozokende koyiba oyebe te bamosusu mpe baza bana ya nzambe bamosusu mpe baza kolakela bino mabe baza kolakela bino mabe mwana ntango abotami mwana wana azomela miliki ya moyibi mwana wana azolata bilamba ya moyibi mwana wana makambo nyonso ezoleka tuna ya moyibi estce bino bokanisi mwana wana akosala makambo ya malonga après akosala makambo ya malonga après te parce que vous avez transmis l'esprit de la malédiction à cet enfant là alors lere mwana kokoma na âge moko maintenant de la raison bomoni kaka mwana bala moko akomi motomboki mwana bokomi ko condamner mwana mais yo papa na mama makambo nini bino bobandaki kosala makambo nini oyo bino bobandaki kosala parce que oyo nyonso bino boza kosala boyebaka ke malédiction wana pe ekokita na kati ya bana na bino jusqu'à la 4e génération maintenant tokeno koyeba quand on parle de génération ça fait combien d'ans mbula boni oyo génération na ekene kozala sikoyo ote yango tozoko benga tolobi une malédiction générationnelle ya pesiye na makila ya memi akikopesa so mwana na ye na makila mwana wana peso azo akikopesa mwana na ye na kati na makila ozomona yango tozobenga yango malédiction générationnelle. Alors ceux qui vont comprendre makambo oyo bokozala nini bokolinga susu kosalaka salaka bato mabe te ndenge biso tokoma bokolinga susu kosalaka salaka bato mabe te olelisaka mitema ya bato bato bavandi na kati ya bandako na bango bazolela kaka na kombo na yo tala makambo asali ngai tala makambo asali ngai akende na toilette tala makambo asali ngai akende kosokola tala makambo asali ngai aza kolamba ezali mabe koleka parce que tango maloba wana ezobima ezokende na mopepe tango ezokende na mopepe ezokende kozwa vie ezokende kozwa vie ndenge nini bas esprit oyo baza kotambola na mopepe oyo bazali entre le ciel et la terre oyo baza invisible na miso na biso bakozwa maloba wana tango bakozwa maloba wana bake ko exécuter yango bakeko exécuter yango yango moni tokomi kobenda bato mwa matoi bokeba kolinga te bato balelaka na kombo na yo yango komona mutu na muyibi azokoka kotika te parce que kimuyibi na ye ekomi malédiction ekomi ya malédiction akokontamine yango mpe na kati ya bana na ye bana mpe babotami babimi bamiyibi bana mpe babotami babimi basi ya ndumba parce que mama mutu tata mutu asali nini connecté bango na kati ya malédiction na ye. Ça c'est bon. Alors soki sikoyo tokei kotanga Ézéchiel chapitre 16 Ézéchiel chapitre 16 malédiction générationnelle tokokende mbangu mingi parce que o ezali plateau Ézéchiel chapitre 16 ezali likambo munene mingi baza ko vivre na kati ya malédiction ma sœur mingi baza ko vivre na kati ya malédiction okomona mutu anyokomi akangisi mbongo naza na chéri na ngana Afrique naza na chéri na ngana Afrique foya hakimi bambangu kene ko kotisa dossier côté boye kene ko kotisa dossier côté boye mwana mobala aza ko lia lisusu te akomi komela kaka ba yaourt parce que fakangisa mbongo mais tala l'air mwasi wana aye sikoyo awa nzoka mwasi wana ayaki na ba projet na ye
Voilà pe malédiction. ayaki akozwa malédiction ma sœur baso basali mibali mabe mobali asali yo eloko moko te or yo yaki na baprojet na yo ntango yo ye surtout bazokende na cours ya intégration na cours ya intégration na cours ya intégration bake kolakisa ye balobi omoni soko osali 5 ans avant ezalaki 3 ans lelo mondele apusi yango na 5 ans po amoni baabi esalami ebele bapusi yango na 5 ans bakotangisa ye balobi soko okomi na 5 ans bakobotolo lisusu mokanda te loko lobali européen loko lobali réfugié rekoni bakozobotolo lisusu mokanda te okovanda na mboka oyo batangisi ye yango na kati ya cours ya intégration omoni ndeko yo oza mwasi mobali akosimbaka yo te soki yo boyi avant mobali asimba yo fo pesa ye permission soki te kosimba te boyi na boyi babandi koteya ye biloko wana. Ça c'est les Européens qui maîtrisent ce système. Biso na ndenge toza ba bantu ba noir to maîtriser un système wana te. Mais docteur naka wana moni vraiment en tout cas oyo tellement eza bien et on a ba question mingi te parce qu'il faut expliquer vraiment mais moi question moko moko zo mais naka oyo bon ce que soki moi sangwa ye ok moyo mobalo sali nyoso na ya na ye mena ye boye na mandu vanda nayo na moyo na mama malamu te so docteur na ko kima te tozo kende malembe ma sœur tozo kende malembe tozo kende malédiction tozo kende malembe alors tozo kende malembe tozo kende malembe alors maintenant komona basi wana ba ye tango ba ye ayena agenda caché. Okay. Ayena agenda caché ma sœur. Ayena téléphone moko eza connecté na ba chérie na ye ya kala. Ozo comprendre mususu akendaki bazwi téléphone na ye ya kala mususu akendaki abosa na téléphone frère a récupéré téléphone téléphone oyo ayaka nango ntango tobandi kosonde téléphone boye tobandi komona basheri ya kala na kati ya téléphone. Oyo atikaki na Kinshasa mpo yasa bosa na téléphone oke téléphone oyo ayaka nango tala ebela basheri na kati tala ebela basheri na kati ozo comprendre. Donc tango yo ye parce que balobi la malédiction qui sera lancée contre vous sa cause n'aura aucun effet et vous en a effet mon côté ndenge livre ya proverbe ezoloba. Donc malédiction faut ezala na cause na zolo mutu alelaka pamba te mutu alelaka pamba te soko mutu azolela c'est-à-dire basali ye mabe moko boye azwi choc moko boye basali ye mabe moko boye yango moni mutu wana azolela yango moni mutu wana azolela. Alors bato wana tango ba ye awa ba yaki na ba agenda caché na bango tango akokisi ba ane na ye abandi ko créer ba incident na kati ya ndako batangisaka bango yango na ba professeur o basape na kati ya malédiction oyo basala pe makambo na kati ya malédiction babandi ko tangisa ye yango omoni soko sali ye boye ya kozongisa boye eloko liboso batangisaka bango eza nini kanga makolo ciseaux kangela ye ciseaux kangela ye ciseaux omoni kaka mwasi na kati ya ndako akangi ciseaux or mobali soki bakangeli ye ciseaux oyebi eta nini yo tie ye oyebi psychologiquement eta nini yo tie ye eta nini yo tie mobali wana siko akokoma mobali akokoma très violent na kati ya ndako mobali akokoma très violent. Vous comprenez? Donc bakolakisa ye ba système bazoyeba te ke bazopousser ye na malédiction yango moni basi mingi awa bazotambola na kati ya malédiction avant d'aller épouser une sœur oyo bokutani ne na kati ya poto luka nanu osonde ye oyeba akomaka poto ndenge nini akomaka poto ndenge nini akomaka poto ndenge nini akomaka pa faut ça la enquête de voisinage faut ça la enquête de voisinage oyeba akomaka ma sœur oui soka kosi soka sokosa matali ye mais tango yo kosala enquête de voisinage ma sœur soko sali enquête okoya komona kaka vérité ozo comprendre sala enquête de voisinage oyeba ayaka poto na ane nini ayaka poto ndenge nini. Alors soki obandi kozwa ba élément avant yo kende kosangager na libala de peur que okende kozwa mwasi moko aza kotambola soucoupe ya malédiction soucoupe ya malédiction bamusu bakomi maladie ozoyeba te pourquoi okoma maladie ozoyeba te or ke mutu moko alelaka côté ya mibali pe la même chose mwasi asali misala awa abombi bambongo alema kelemba asacrifie même bana na ye akenaki na ke kozwa yo mobali aye na yo ake kozwa na Turquie aye na yo ake kozwa na Maroc aye na yo ake kozwa na Grèce aye na yo
or yo za na ba agenda caché olingaki na yo yete molingaki kaka akomisa yo na ba mboka oyo mais tango yo komi allez obandi kozela kaka bapesa yo mukanda mbala moko ozongeli ba alliance na yo ya basi otika na Afrique mon frère tango mwasi wana akobanda kolela okotambola malamu te parce que okoti na kati ya coupe ya malédiction au côté na kati ya coupe ya malédiction parce que mutu moko bandi kolela il faut tu ozonga et pas ya mutu wana okende kosenga okende mase soko sali mutu mabe okoyeba soko sali mutu mabe okoyeba okoyeba ke ngana salaki mutu wana mabe boy na boy nakende conscience na yo okoki ko tromper yango te oko tromper batu nyonso mais conscience na yo oko trompaka yango mukolo moko te ozomona donc ezali na makambo ebele oyo ezomemela biso bamale na mboka po batinda ye na poto bandeko bakoma kotelengala batindi ye na poto tango ye na poto awa ora ye ba mission ya yelaka na poto ke basacrifiaka lopango mobimba po nga na ya baninga mosusu bakota ne perdema donc nga naza na dette moko boye ya ko rendre na famille il faut na rendre bango dette wana ya ye awa abandi kosala makambo mosusu papa na Kishasa komi kolela mama na Kishasa komi kolela bandeko banda Kishasa bakomi kolela na kombo na ye bakomi koyoka ye na banzembo tata la linzala mama la linzala bandeko bakomi kolela leka komi koloba moni papa na lobaka botinda nga soki tu botinda nga kutumbele makambo nga kozala ndenge mosusu la malédiction va te poursuivre. Mais docteur, pour bato bazala vraiment éclairé sur koyo na bato basala kabo basor wana fruit à malédiction aux Andés ni ba ressenti que vie ezo progresser te ou bien ressentir en donc yango toko bimisa yango les effets tokobi toko tozobenga na tozana na les causes après cause toko bimisa ba effet ya malédiction yango moni na Ézéchiel chapitre 16 na premier verset tina verset 14 nzamba za kotuna lobi. La parole de l'Éternel me fit adresser en ces mots. Jérémie le prophète Azolo, Ézéchiel le prophète Azolo banakata Babylone. Pour Zalaki nakata Babylone. Fils de l'homme, fais connaître à Jérusalem ses abominations. Faire connaître bango abominations bazo sala. Nengo monaki oyo avani la kati ya église dite que église à Jésus le Christ alors que c'est église à Jésus le faux Christ. Azoko permettre sodomie na kati église. Et ça abomination. Ezali abomination ezali abomination sodomie eza abomination yo moni mama mubimba azozwa jeune garçon apanzi makolo azoloba ne leshengai ezali malédiction ezali malédiction na ba pasteur bazosala yango na basi na bango bazosala yango ezali malédiction ezali malédiction ezali yango moni mibali bakomi bazoba bakomi lokola bazoba ya basi bakomi kosala ba AVC soki moi ça sali kaka zunguluke muke frère asali AVC soki moi ça sali kaka zunguluke muke omoni mutu a perdre contrôle ya vie mais yo l'herbe ozalaka na mwasi wana makambo nini yo bandaka kosala ye makambo nini yo bandaka kosala ye makambo nini vous comprenez? Alors, Zamba Zoloba na Jérémie Awa, alobi, faites connaître à Jérusalem ses abominations. Faites connaître. Yebisa ye abomination na yasa kosala. Yangono monito ye na esprit ya Jérémie, pona ko yebisa batu abomination. Biso no soto bandaka kosala mabe. Totika. Totika. Pour te comprendre, le karma ne rate jamais. Il y a la loi karmique. Tout se paye ici-bas. Ce qu'on fout aux zongi kuna, les 24 vieillards, bako zongi sayo balobi, zonga kuno zana ba litige. Il faut yo kende ko futa ba litige wana avant awato pesa yo direction ya ko kende. Ah bon? Tu vas aller prendre un autre corps. Tu dois payer ça et ça et ça et ça et ça. Si madame le roko ya awa, to kotala soko komi prêt pona ozwanzela ya ko kende. La vie après la mort. Alors, tu diras à Jérusalem, tu fais connaître à Jérusalem ses abominations.
yebisa bango eloko ezopesa ngai kanda mingi ngai nzambe na bino. Tu diras ainsi parle le Seigneur l'Éternel à Jérusalem. Par ton origine et ta naissance, tu es du pays du Canaan. Origine. Faut yeba origine, ma sœur. Faut yeba origine. Mboka poto eza mabe parce que to yeba ni ba origine te. To ye kokuta na kaka awana poto. C'est très dangereux d'établir un contrat avec quelqu'un que vous avez rencontré ici en Europe sans toutefois pousser les recherches plus loin, aller même jusqu'au pays pour aller chercher à savoir, à connaître quelle est l'origine de la personne que tu veux épouser. Quelle est son origine. Oui, ça c'est vrai. No moni mingi babali bandoki. Aya kote si ndoki pondoki alataki ba yoshi. Pondo kalata ki ba yoshi, pondo kasimba ki ba saka miu miu, asimbi yango boy ndoki. Alati fashion. Oyo kotisa ina kata vina yo komi zunguluke, vina yo komi zunguluke, ma sœur, vie komi zunguluke. Ozomona lelo na ebisi batunga ndeni basa lelo, j'ouvre un peu la parenthèse. To continuer seulement o yata 15 fois. Lobi mais déjà tout ne bato lobi mais ngana zo comprendre beaucoup yo te. Ndenge ni basi balimbisa ka susu mibali te. Motema makasi yango ya ndenge nini basi ya lelo na poto bakoma nango tango toyaka na mboka oyo ma sœur, tango toyaka na mboka oyo ata mwasi ayoki yoke okomi kobima na Marie-Jeanne, mwasi asiliki yokuta kosiliki lo mingi te akosilikila nde Marie-Jeanne baswanaka. Yo fukami chéri osengi bolimbisi oke na galerie ozuli ye 5 wax oyo futi ye amande makambo esili eleki l'air wana tozalaki na bandako ya minene boye te, l'air wana tozalaki na baécran plat te, l'air wana tozalaki na bamikanda européen na baposhi te. Mwasi bolamuki na tongo bino mibale na carte rose boke na CPS boke zwa mbongo yazwi oya ye mbongo yo pozi oya yo mbongo boleki na battoir bosomi ba mabungu na bino zaka 20 francs belge, 20 francs ya libende. Est-ce que yo mona 20 francs ya libende? Vraiment. Oh tant to yaka bazobwaka mabungu ngombe. Biso tant to yaka mabungu ngombe babwaka kango oyo pesi 20 francs ba tokeli yo engunduka comme ça ba pesi yo kende. Bozongi na ndako vi na bino zo continuer. Ngalo me ndenge ni lelo tokomi ba européen, tokomi na bandako ya minene, tokomi na mwa ba safra mais ndenge ni basa lelo ba mais olobi bien docteur, olobi que sérieux wana boke ina papa na yo bimisa. Mais lelo papa a robimisa na est-ce que bokena a relation bongo, c'est ça le problème. Sengi bolimbisi ndenge nini. Soka sa lobi ozokende. Ata kutu ba pasteur ba ye koloba bakoyokela ba pasteur te. Bakoyokela ba pasteur te. Akoyokela pasteur msalobaki na koyokela pasteur te. Tata nanga kutu na koyokela ete e bongo de pasteur. Génération Android. Ozoko pande génération des Caïens. Android. Génération des Caïens. Alors, à tout le lobby, quelle est ton origine? Je connais ton origine. Tu es du pays du Canaan. Ton père était un Amoréen et ta mère est étienne. Origine ezali très important. Il faut yeba origine ya mutu oyo lingo que nous sala ne ba faire oyo lingo que ne ko bala na ye même ba camarade même ba camarade ma sœur okoko sala les affaires pas avec tout le monde. Dès que nous avons la news christique, nous avons les signes morphologiques qui nous parlent que yeto koko sala na ye ba faire te yena koko cha na poste oyo te moni. Nous avons ça dans la news christique. Alors, alobi, à ta naissance au jour où tu naquis, ton cordon n'a pas été coupé. Mokolo yo botamba ki mais yo bakataka yo cordon ombilical. Mais ndenge ni yazo loba ton cordon n'a pas été coupé. Oui, les cordons qui te liaient avec la malédiction générationnelle que tu as hérité de tes parents, ces cordons-là n'ont pas été coupés. Parce que ce cordon-là est au niveau spirituel. Est au niveau spirituel. Raison pour laquelle le monde ce que vous avez dans nos christique, nous sommes ici dans Exode chapitre 12, verset 29 à 36, token dans Exode chapitre 13, verset 1 à 13, token dans Exode chapitre 30, verset 11 à 16, token kosuka na Nombre chapitre 3, verset 40 à 51.
le cordon n'a pas été coupé le jour où Tinaki, jour Yobotamaka, Mukolo Wanande, 8e jour après qu'un garçon vient au monde, on l'amène auprès des prêtres et des sacrificateurs pour faire des prières afin de couper le cordon ombilical qui peut lier le bébé avec la malédiction générationnelle provenant de ses parents. Mais docteur, si vous avez pour nos camarades, ok, mais si vous avez camarades, parce que avant le bagi kezara mingi surtout nandenga mosna mobali, tant vous avez des malédiction et kokota bon. Si vous ceux qui ont camarades bo sanganate. Tout par exemple bon neti bato bazara peut-être na osana bazala na système ou soit koyamba ba camarade na banda ko la sa camarade nanda ko pas tozala. Ceux qui ont la malédiction, est-ce que vous joyeux te joyeux te faut bozo sanganate. Bozo mais ka c'est nini ba faire. Tant yo lingo sala na ye ba faire. Au monde va faire réseau KDT. Au monde va faire réseau KDT. Dans le fait que tu as malédiction ou pas. Mais tant que tu as fait une malédiction, ma sœur, tu as un parfum. Tu as un cochawa. Tu as un parfum. Tu as un parfum. Nga mela ka cigarette to kinda kuna so la cigarette rien mais ce que mon tomo mela cigarette a meli cigarette a wazo akei yo ye kokota. Oh, docteur, comment met la cigarette pour nani atiki sur yasi ya cigarette. Voilà. Raison pour laquelle le monde mundela la kisaka mutunda kuna yete. Mundela yambaka batu pamba pamba nanda kuna yete. Mundela sali ba bistrot, mundela sali ba restaurant, mundela sali ba bureau. Olingi le kamu tokutana na bureau to arranger yango. Olingi le kamu tokutana na restaurant to le to solo yango. Olingi le kamu tokutana na terrasse to le to solo yango. Mais nanda kuna ngaite. Ça c'est. Vous comprenez? Bato wana basaki bamona loin. Ça c'est vrai. Batiena ba sonnette. Omoni makambo sala na mutu aza na malédiction ato sali ebola mundenge nini suka nango akozongisela yo mabe kaka azo sala bato mususu mabe yo zo kamolobi o nga ko sala nga mabe te akomi pena master na ngai tozo vivre na ye bien tozo la tozo mela mais leur esprit à malédiction est côté le melaye comme l'esprit de la malédiction est plus fort que lui-même et ko pousser kaka sala mabe liambongo yo o sala musala ki liambongo yo lera kotuna yo kosaye wana esprit ya malédiction mtezo solola na ye bongo eza lokola mwasi soka za na kati ya malédiction atopesi ye nini lobe oyo akokangi kaka na mobali lobe kokuta ye kaka na mobali yango na lobe baza kotamla na esprit ya ngulu ato sukuli ngulu ndenge nini soki ngulu amoni potopoto akokende kaka na potopoto parce que ezali nature na ye ngulu okosukulaka ye ti wapi. Ça c'est bien. En tout cas, les jours où les cordons ombilicales, il faut y avoir yo cordon ombilical. Ou est-ce qu'on lié yo kaka na esprit à malédiction que tu as hérité. Premièrement, tu peux hériter ça de tes parents ou tu peux hériter ça de toi-même. Na mama kamu yo moko yo sala ya mabe. Ba parents non, bazanga na bona malédiction ki. Ba transmettre yo malédiction ki. Mais yo moko na etamboleli mabe na yo. Ok, qu'on se retrouve, dès moi il y a l'autre chambre à se retrouver qui, ok, qu'on se retrouve dans la ya malédiction pour au sali batu ma bemingi, batu wana bakei bazo lelaka na kombo na yo, bazo lelaka. Vous avez bakene kotanga, abi mutu moko te ayaki même ko finika yo elamba. Mutu moko te ayaki même ko sukola yo na mungwa, ko pakola yo mungwa. Parce que le sel a un effet purificateur. Le sel. Mungwa. Yango so ba pakolo na musuni ke polate. Parce que mungwa e kosala ke musuni wana evanda intact de mois et polate. Nanya sukula kiyo yango. Nanya sukula kiyo mutu moko te ba bwaka kiyo na fulu. Bato baza na malédiction bazali spirituellement ko vivre na kati ya ba fulu. Yango mona to sali bola mundenge nini boko kabwana na ye kaka na problème. OK. Ato sali bola mundenge obina ko sala effort ngane to zo na problème te mais suka nango yo na ye kaka boko kabwana na problème. Boko kabwana kaka na problème parce que ye azali na kati ya malédiction. Ah là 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 là. En tout cas, azali na kati ya malédiction ma sœur.
azali na kati ya malédiction sikoyo parce que ezali mulai eza mulai to sala ngo ba partie na ba partie bo ba maté donc to sala ngo ba épisode par épisode ezoko ko mema biso ebele wana nza makambo nga na solola kango ba jour na ba jour tant to vandi tozoko solola yango mutu aza na malédiction les effets maintenant mutu aza na malédiction komona aza ne mutu moko ase lamanta kaka OK alelaka kaka engai bakamba ezosimba te engai nazosala boye ezosimba te engai basalinga boye engai basali boye ngai nalingaka bato baselamataka te pembeni na nga ozokopra okokolo kuta moto malédiction bongo alelaka kaka jamais azalaka na esengo jamais azalaka na esengo ye vi na ye ezalaka kaka ya kolelalela kaka ya kolelalela ezali mpe moko ya effet ya kolakisa moto oyo aza kovivre na kati ya bamalédiction tu vois na kati ya bamalédiction tu vois okomona mutu mosusu ndenge azali wana désorienté baninga bazosala bafaire koto ezosimba ye akoya kosala na marke na ye ndenge mosusu ata bopesi ye conseil akoyoka bino te ata oyebisi eke ndenge ozokende kosala wana ekosimba te ndenge ozokende kosala wana keba parce que akoyoka yo te parce que l'esprit de la malédiction parce que chaque malédiction est contrôlée par un esprit démoniaque et l'esprit démoniaque là il va commencer à te parler à l'intérieur de toi c'est lui qui devient maintenant ton maître après que tu kosimba nango bazokosa lera kokende kuna acha biloko emelami biloko emelami azongi abandi kole abandi kaka kolela abandi kaka kolela tu vois muta malédiction mona mutu ake kofanda na isolement alingi kokutana na batu te alingi batu te ye asizole asizole bala alingi kobala te azomona basi nyonso kaka mabe ezali esprit pe ya malédiction malédiction zoko lakisa ye basi nyonso wana ozomona baza mabe soko kozo wana akosala yo boye soko kozo wana akosala yo boye tu vois maintenant la personne qui maintenant qui prend des réserves il va aller vivre dans l'anonymat dans son coin soki ya pembe ebandi kobima ye aza kaka na kati ya solitude akomi kokoma tata azomituna te ke jour na kokufa nani ya kolela ngai azomituna te ke jour na kokufa nani ya kokunda ngai azomituna te ke jour na kokufa nani ya kotikala nani ya kotikala kobeta histoire na ngai tu vois nanja koya kobeta histoire na ngai rien ye malédiction ezoyebisa ye oza bien okolokuta moto wana ye moko na kati ya ndako kolamba ye moko kosala boye ye ti suki ya pembe ezobima ye ti suki ya pembe ezobima ye ezali ba esprit ya malédiction kota mibali pe la même chose kota basi pe la même chose omoni pe mwasi la même chose alingi libala te ye mibali nyonso baza mabe balobela nge loko te mpo na ye nanu bacréer mobali moko spécialité mpo na ye il est en train de rêver akopianga nini nakutani na mosusu alobi ngai nakobala mundele ya mbongo soki ya pembe badobime na moto ngai nalobi amase yo okobala mundele ya mbongo okozwa ye na galerie ya matonge na galerie ya matonge mindele ya mbongo bayaka te mindele ya mbongo soki olingi ozwa bango kende na bacote d'azur kende na banice kende na bamonaco tike kuti yo kende na cote d'azur na monaco oza na yango te ebongo sikoyo yo mundele yango ya mbongo kozela ye wapi mpo bango na galerie bayaka te bayaka te ozokopa soki ya pembe bandi kobima ye na mutu atoke kolinga ye non ngai nakobala kaka mundele ya mbongo mais soki ya pembe ebandi kobima ye natala boye nayebisi masa tozalaki na ye cette sœur est sous la malédiction nazomona ye na kati ya malédiction il fait des illusions docteur, comment tu as compris ça? Mais moi je dis, mais je lis ça sur sa figure, sur sa morphologie, qu'il est dans la malédiction. Vraiment. Malédiction de se faire vivre, il y a une illusion. Ce qui a payé, et m'a dit qu'on bimaye na mutu, na yebite mudela mo ya bongo akobalaye na 80 ans ou akobalaye na 70 ans. Na yebite. Et ça lui fait ya malédiction. OK. Alors que on va raboter vivara, donc on a normal, normal, et ça fait ya malédiction. Et ça fait faire malédiction.
ozomona malhonnêteté omoni moto aza na malhonnêteté moko ozokomprendre te mbongo mpenza bapesi yango oyo osala mosala azwi mosala mpe eza nango ya moke ameli binombo donc après azoyeba susu likambo akosala te malédiction et ça me fait malédiction ce que tu remonter to ko yeba pas malédiction wane bandelaki mosusu alia moto mbongo bato mbongo moko boye moto na kena lela danger ale malédiction et la taille akomi kaka bapesi mbongo mosala ayebi yango mais sala mosala bapesi ki mbongo po entreprise ke de monene omuli kaka yemoko abebisi mosala yango et ça me fait ya malédiction ezali me fait ya malédiction moso moni soki kaka zwi zemi mobali aza bien soki kaka zwi zemi lere kaka kobota mobali akimi batiki ye na mwana batiki ye na mwana apotani na mwana wana ko souffrir po lesa ye po sala papa kima kenda na ye azo condamner papa zoka problème eza papa te problème eza yo ozali sous la malédiction lere mwana wana kokola mobali mosusu ayi ko se pointer bolingwe ntango kaka kozwa zemi aka boti mobali oyo lisusu akimi moni ezali nyonso wana ezali kaka befe ya bamalédiction donc so tolobi tobanda kotanga yango awa tokotanga yango tokosilisa liste te tokosilisa liste te ma sœur tokosilisa liste te donc ça on va partie docteur donc partie D en tout cas na dit que tokosilisa liste te so baki kotanga 1 chronique chapitre 5 1 chronique chapitre 5 bakokomona histoire ya Ribens bakomona histoire ya Ribens na kati baki kotanga Genèse chapitre 49 verset 4 Genèse 48 verset 13 bakomona ndenge nini moto azorate ba bénédiction na ye parce que aza na kati ya malédiction ndenge tozo vivre awa batu mingi awa ma sœur baza na kati ya malédiction basi mingi bazotambola na kati ya malédiction mibali mingi bazotambola na kati ya malédiction alors soko lingo ke nokosala alliance yango moni na ba famille royale na ba famille oyo ya bourgeoisie avant mwana na bango abalana na yo bakosala enquête sur ta personne bayeba famille na yo euta wapi oboza mwana ya nani tata na yo nani mama na yo nani bayeba ba origine na yo avant bandima yo kokotisa okota na famille na bango parce que de père que omemela bango esprit ya malédiction te wow on me la bonne esprit malédiction te et ça na ba combo mususu pe et ça ba combo ya malédiction omoni ba combo ya malédiction combo nini ba pesa yo oyebi origine ya combo wana combo wana eutaki wapi combo wana ekotaki na ta famille na bino ndenge nini ba combo mususu ya combo ya malédiction raison pour laquelle omoni tango marque du 3 sali makambo na ye bazui bana na ye basali nini ba changer bango ba combo parce que combo ya du tout et comme combo ya malédiction ba changer bango ba combo ba combo bakolinga que na partie D on to kota makamba ba combo docteur batu bakende koyeba ke bango bazalaka boye nawe parce que soki kaka bayebi bana wana moto akobala bango azate moto akozwa bango na mosala pe azate yango moni tata oyo azalaki na Avenue Louise oyo azalaki na bouche pâtisserie na ye lokola kombo na ye mpe ezalaka ditru est ce que bato bazalaka kokota susu bato bakimaka pâtisserie ndekwa ditru tokokota lisusu te parce que komba ditru kombo ya malédiction. En tout cas voilà, merci beaucoup docteur. En tout cas ça c'est bien enseignement très profond. Alors na vraiment te souhaiter docteur nanga na bato ba olanda biso il faut que na ba partie na ba partie to sala on a 3 parties et ça la biso bien comme ça deuxième partie dans to kende au ndenge toucher mamba ba combo faut to kota na ngosiko kota ba combo et puis memi biso tititi ndenge okomemela biso na maba les osimbate voilà tout ça wana to poto yaki poto makambo ezo simbate donc on a kota na ona kati ya partie D ya émission na biso vraiment to ça na ba enseignement et belé docteur abaki 2021 oyo vraiment bobongama parce que beaucoup d'enseignement ya sorte boraki nde docteur a prometara biso lobaka boye ye azobongama ni malé beti to koma so ba neni ni tinza ba permettre ozonga na ye Congo alors lokana na mizongelité to profiter to yamba ye belé nanu to profiter parce que nga Congo ngo pena ke dara une fois par an docteur na bigamo na moyena ezate comme nano akete tozo profiter na ye car awando ba enseignement azo pesa numéro na ye eza wana bobenga ye comme d'habitude alors botinda ba question botinda ba sujet oyo monique dérange kabino monique docteur akoko loba po peut-être et même moi lisungi car bobenga ye bopesiye et puis voilà. Donc, merci beaucoup, docteur, pour vraiment sujet qui toko édifié vraiment. En tout cas,
nayebi ke fongoli ba te belé pe miso peut-être bazaki na ignorance hein ba romona mamsu so mona normal mais or peut-être ezaki ignorance. Merci beaucoup vraiment pour la émission na biso lelo. On a évité mot de la fin Azali sous ou bien. Oui, merci. Oui, merci Mingi, Maman Soleil Diata. Merci Mingi, nous déplacer de Bruxelles. Awa, nous sommes là pour enseigner les créatures de Dieu. Tous là pour après peut-on après comment sortir de l'esprit de la malédiction, comment se délivrer de l'esprit de la malédiction. Clôturer nango voilà. Bongo so bazana ba question, ba hésiter ba tinda ba question et comme moko tunenga mesh est-ce que eza mabe ko cha ba mesh na sina loba likambo ya ba mesh ke ba mesh wana eza mabe parce que femme africaine, femme noire azana cheveux na ye crépi ou eza kitoko koleka soki ya ba mindele mais lokola femme noire maintenant aza complexé azolinga akoma lokola femme européenne alors que femme européenne mundela azo bronzer banzoto ne po ba noir moni na sina expliquer likambo na lobi ba mèche mingi bazala kana soki bazu yango ba don ba famille ezopesa ba don na ba Inde na ba Asie kuna bakendaka nango na ba temple bouddhique na kati ya ba temple ba kei nango kuna ba pesi yango epai ya ba nzambe na bango basambeli bango esili ale ba milti wana basala kango bake basombi yango bake kotente yango babandisi kopesa na bato soki ozo bate mèche wana naturel ochaki na mutu eutaki na mutu ya nani po soki pe mutu akufi bakati ye pe kovo balongoli ye suki wana bake nango na temple bakende na temple kopesa yango don kuna na ba monastère also basali don ya Shiva bapesa yango don epai ya Shiva soki basambeli esili ale batiango na basaki bake batekeli yango bato bazosalela bino bameshe wana alors nga nazalaka d'accord nango te parce que ezali complexe de la femme noire aza na suki na ye ya crépi ya kitoko mais lokola aza complexe aza kotia baproduit oyo ezobebisa poso na ye po akoma pembe lokola mundele azokotia bameshe wana elali eti awa qui n'est pas naturel alors bameshe wana normalement ezali mabe. Ok, d'accord. Donc nous sommes à Tokobela yango comme ça pour éclaircir bana nanzambe. Ça c'est bien docteur na habité mbote zate hein. Na pesi mbote na ba fils na ba fille de lumière nyonso. Ba fils na ba fille de l'éclaircissement. Oyebi que na tango tozana tango ya mabondeli. O tokotaki le 21. Tokokende nango ti le 21 mars tango solstice d'hiver et aussi là tokota na solstice de printemps. Et puis tokota mbala moko na Pâques. Oui, que Pâques est très important parce que ezali moi il y a délivrance, ezali moi il y a départ, il y a un nouveau départ. Donc boto sama bondeli na bino naba oyo bazoki ma bondeli bazana kata news de Christ qui te boto sama bondeli na bino ndenge biso to benga ko na news de Christ qui ezali ma devoir. Ngana zoki devoir ko uta na likolo et pas ya bato ya likolo bakite sili biso bato ya se na nzela nanga ngape na zui na pesi na bino. Donc mutu asala devoir na ye ponga pe nazo sala oyo yanga devoir. Moi je me suis acquitté de ma dette na pesi na bino donc oya ko sala tikanza me na biso azolo kumu po bible lobi racheter le temps quand les jours sont mauvais. Voilà donc merci beaucoup docteur, en tout cas merci beaucoup message na yo est passé, merci na bino surtout peu besoin qui ton na bino ya Rolanda biso, alors un grand merci na bino surtout nzambe na lo la pambola bino abatela bino botinda ba question et puis par la grâce de Dieu tokute na bien na élément mosusu oyo ya mbala sima. Merci beaucoup, bye bye.